Dans le Seigneur, topambolama, pe topambolama na kombo na Yesu. Esengo na biso ezalaka que tozali ensemble. Oui, et pas na Nzambe azar ezalaka te. Nzambe akutanisaka biso tout autour ya maloba na ye, parce que maloba na ye nde eza vi mpo na biso. Totana nzela mibale misato oyo tokoki kokutana pona kozwa esengo oyo Nzambe apesaka biso te. Pona kozala bato na esengo, pona kozala moto na esengo, ezaka na nzela moko, nzela ya maloba na Nzambe. Yango topamboli Nzambe oyo, pe topesi bino mbote bisika nyonso ezwami bino. Bandeko, nalingi ko rapele na biso, nalingi kolobela biso na pokwa lelo ke tozali ko continuer na mama likambo na biso tobandaki depuis la semaine passée où tolobaki que nous parlons de la beauté spirituelle. Il y a deux semaines passées tolobelaki sur la beauté physique. Kitoko ya mwasi, libanda ya mwasi, totalisaki ke libanda ya mwasi d'abord source nango ezali kati ya mwasi. Mwasi aza makambo ya malamu, mwasi aza boboto, mwasi aza bolingo, mwasi aza soumise, mwasi oyo. Ye wana nde kati na ye ekoyeba ko refléter beauté na ye physique parce que yango ezali spirituel. Beauté physique ya mwasi ezali na kati na maloba na Nzambe tomekaki kotalisango en long et en large. Alors, par la grâce de Dieu, depuis samedi passé, oyezalaki premier samedi ya mois de juillet, tomekaki siko kotalisa beauté spirituelle, tobandi kotalisa beauté spirituelle, tope kati ya mwasi. Et cause de la kati na moto en général, mais tozo beta sete na mwasi parce que mission na biso ezali émission ya ba mama. Tolobi to droit qui exemple na biso na Acte chapitre 5 verset 1 à 11. Oye talisaki biso couple Ananias na Safira que couple oyo ezalaki un couple chrétien bazalaki ko vivre na kati ya assemblée chrétienne esika bazalaki ko vivre na likambo ya kotia biloko na bango ensemble tokoki koloba leur bien était de bien commun ezalaki te ke kiaku kiangani yayo yanga non bato ya assemblée wana bavivaki na vie ya kotia biloko na bango ensemble. Alors l'air ba okabolango bazokabola selon ba besoin ya mutu. Bazotala te ke kolo eloko yeyo topesa ya munene, kolo mbongo yeyo topesa ye mbongo ebele, mais bazalaki kokabolango avec joie, avec amour, oyo ezalaki selon désir ya moko na moko. Pe ezalaki kobetisa nango mutu mabaku te. Bana na Nzambe bazalaki komona nango que c'était normal. C'était vraiment la véritable vie, le véritable amour. Oyo bango bazali ko vivre na tango wana. Mais komaki na tango moko, mama Safira na mobali na ye Ananias. Tango bango bateki lopangu na bango, bakamati ndambo ya mbongo babombi, baye kobimisa ndambo ya mbongo. Pierre atuni bango mbongo boteke lopangu yango, yango. Ananias muto ayeki liboso mwasi atikalaki. Parce que tango Ananias alongolaki ndambo ya mbongo, mwasi amonaki Bible ezolo bango. Mais mwasi atikalaki kolobelo côté. C'est là où nous confirmons que mwasi oyo Safira motema na ye zalaki malamu te. Kati na ye zalaki malamu te. Yangwana libanda na ye moye pe a refléter beauté physique bonzenga na ye ezalaki te. La fois passée tolobaki que soki kati ya moto zamabe alors libanda ya moto pe ekozala nango malamu te. Ce qui fait que tango Ananias ayaki akosi Pierre akosi baninga et sur les champs akoyaki pa kufaki tango bakeko kunda ye
bato bakena kundana bazongi te mwasi pe aye baposer la même question ye pe a mentir sur les champs mwasi oyo akufaki eloko nini tolmemeli mama mokristu na comme exemple comme leçon bandeko na ngai soki motema ya mutu parce que la beauté spirituelle ba maman ne dit pas autre chose si ce n'est que le cœur de l'homme soki motema ya mutu eza mabe ezala mwasi to mobali soki kati ya moto eza mabe mama oza deja mokufi libanda na yo koreflete mokufi. Même si tu t'habilles, même si tu te maquilles, même soki oza ndenge nini bandeko na ngai nzamba komono deja mokufi. C'est ça la leçon na kati ya chapitre na biso ya mama Safira na mobali na ye Ananias. Tale sika tosukaki en grande ligne yo oyo rataki biso samedi passé tala bisika tosukaki. Yango lelo tozo continuer pona kolobake oyebi en tant que baboti pe en tant que bana na Nzambe tango moboti to baboti ba prendre ke mwana na bango ba yoki sango ke mwana na bango asali une infraction to mwana na bango asali mabe moko songolo pakala baboti oyo bazalaka na kanda baboti oyo bazalaka na mawa bayokaka pasi na motema pona nini parce que bazomona ke image ya famille na bango ebebisami ekomi salite à cause na mbeba mwana sali à cause ya mabe mwana sali à cause ya comportement bizarre hors du commun ya mwana bango baboti en dehors de la maison ou bien na kati na ndako esalaka nango bien te baboti bakozala na esengo te po bazomona ke kombo ya famille ekomi salite kombo ya famille ekomi bafoué ekosala mabe na couple oyo bazali bana na Nzambe. Bien-aimé, il en va de même avec Dieu. C'est la même chose avec notre Dieu céleste. En tant que bana ya Nzambe, en tant que bana ya créateur, oya yebi nyonso mabe na malamu, mabe nyonso oyo tozali kosala, oh, ezali kobebisa image ya kondima na biso. Parce que partout là où nous sommes, nous nous présentons que nous sommes des chrétiennes. Ça veut dire que kozala mwana na Nzambe ezali kambo ya esengo. Ezali kambo ya malamu. E kozala mwana na Nzambe eza slogan te, na maloba te. Ananias na Safira bazalaki ko faire partie d'une assemblée chrétienne. Assemblée ya bana na Nzambe. Et sika bazalaki ko vivre selon maloba na Nzambe. Nzoka nde mwasi na mobali. Oyo bazalaki ensemble na baninga. Bango kati na bango ezalaki ya kopola. Kati na bango ezalaki ya mabe. Ezalaki moyindo. Olieza la pembe, olieza la propre. Pona gloire à Nzambe, ya bango ezaki mabe. Bande kondenge tomesana koloba. Liboso na Nzambe toko batema wapi. Liboso na Nzambe toko kimela wapi. Soki Ananias na Safira bakokai ko batama liboso na Nzambe te. Bande konanga tala. Lokoso na bango ya mbongo. Ememaki bango na kufa ya poisa mwasi na mobali. Je ne crois pas que bazwaki même temps ya koyambola. Pour que Nzambe a reconnaître bango lisusu. Yango na biso tozana na bomoi. Tozolobela kati ya mama. Mama mo Kristu. Kozala mama ya Nzambe to mama chrétienne. Ezana maloba tozoloba na munoko te. Mais le tout c'est dans nos cœurs. Mama motema no eza ndenge nini. Mama mo Kristu motema na yo eza ndenge nini vis-à-vis na maloba na Nzambe. Quel est, comment tu te comportes vis-à-vis de ton mari? Ozali lokola mama Safira, oya zangaki, conseil ya malama kopia na mobali na ye Ananias. Mobali azo sala mabe, mamo ya zo mona ngoke azo sala malamu, aza ko encourager le mal. Pe bazongi batiki mbongo na kati ya ndaku po bakende kokosa, bakende koloba ke kuna
mbongo totekelaki kaka yango yo babosani ke nzambe na biso azomona meme oyo eza na se na mabele. Mama mo Kristu mona pasi oyo ozalaka nango na ntango mwana aza kose comporte mabe, na ntango oyoki sango ke mwana no asali mabe libanda, peut-être na kati ya ndako mwana saka hypocrisie yo yebaka te. Mwana yebi ke papa pekisanga koyiba, mama pekisanga lokoso, mama pekisanga koyina, mama pekisanga kobwaka, mama pekisanga kochola, tout ça na ndako aza mwana moko bizalela bien. Metango yokaka libanda baninga na yoko peso rapport a mwana. Mama mobote ozala nesengo tango bapesi rapport a malamu ya mwana o ya boti. Mama mo Kristo akozala nesengo tango akoyoka ke bana na ye batambola ka malamu libanda. Bandeko nange eza ndenge moko na yawe nzambe. Nzamba koyoka bien na tango mitema na biso eza kitoko ba mama. Soki tozo tanga alléluia amen, tozo ganga alléluia amen, tango tozo loba gloire à Dieu, que cela vienne du fond de nos cœurs mes sœurs. Tango tozo ganga gloire à Dieu, yango yeba kopesa nzamba lola lokumu. Parce que tokoka kokosa nzambe te, il nous connaît plus que nous-mêmes. Avant biso to miyeba nzamba yeba biso déjà. Bande konanga tozo kaka exemple ya yo moboti na mwana oyo boti. Soki mwana sali mbeba oyo kaka ndenge nini. Okomona ke kombo ya famille baby. Famille ezaki na considération à cause ya mwana. Kombo e baby. Kombo na bino bana, obiso ba mambwene. Papa mambwene ataka na kwa kuna yo mwana papa mambwene nga mwana papa mambwene. Mais muko mwana papa mambwene ko sala mbeba. E comme mambwene wapi? Oh, mais papa nanga na zaiko respecter ye. Mais tala éducation apesi na mwana. Tala éducation ya bana na ye. Tala modèle na découvrir rien. Non non non, ce n'est pas ça. Bandeko c'est la même chose avec notre Dieu. Bandeko tout tika kopesa nzambe occasion tout ça langote pour que nzambe regrette de nous avoir créé. Ba mama ce qui motema mama Kristo da kopola nzamba ko sepela te mama parce que yo za mwasi oyo nzambe alola betela katolo oza mwasi oyo nzambe alola salela ka fier oza mwasi oyo nzambe alola joie tant na kokela mama Kristo za n'importe qui te. Mama Kristo yekola ko enseigner bana, yekola ko communiquer bana quelque chose de bon. Mais so motema neza ya kopola, bizaleli neza nango malamu te. Yo la kisaka l'église que yonde, oza une femme modèle. Nzoka en réalité, tu ne l'es pas. Mama Kristo, oko communiquer bana na yo nini? Bana na yo ba ko hériter eloko nini? Bien-aimé dans le Seigneur, et loko nini yoko communiquer et pas ya bana. Bana bako hérité na yo mama na bango et loko nini. Nous avons hérité de Christ. L'amour du Père qu'il avait déjà pour nous avant la fondation des temps. Jésus-Christ a laissé son trône de grâce. Il est descendu ici sur terre. Pona koyeba ko sala biso bolamu. Pona koyeba kotalisa biso bolingo wana. Mais biso tokozongisela bana eloko nini? Tokozongisela bana eloko nini? Tokoyebisa bana na biso nini? Par rapport ya oyo biso to hérité na oyo biso to dali kopesa bango bien-aimé dans le Seigneur. Maloba na nzambe ezongisa biso na nzela. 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 Ba mama nanga je le répète plusieurs fois, maloba na nzambe ezongisa biso na nzela. Il est inutile de se faire passer pour plus spirituel qu'on l'est. Mama nangai, et pas nzambe toko sala hypocrisie na ndenge nini. Hypocrisie tozokele nango pa na nzambe jusque quand? Mama Kristo to bengami na kozala transparente ba mama. Oyo eza kati nanga nzamba lola zo mona ngo avana fungola monoko na loba.
Oh, alléluia. Oh, alléluia. Oh, alléluia. Oh, que le Seigneur nous fasse grâce. Que le bon Dieu nous fasse grâce. Awa tozwaki exemple ya Ananias na Safira. Oh, alléluia. Bango ba décidé na koyeba kokosa église na Nzambe, pe pona koyeba ko se donner une belle image, pe une bonne réputation. Yango te nde Nzambe azoluka. Na libanda tozolakisa ke toza basi malamu, na libanda tozolakisa ke toza basi ya kitoko, na libanda tozolakisa batu ke biso nde toyebi, na libanda nde tozolaki. Na libanda, alléluia, alléluia, alléluia. Oh, alléluia. Oh, gloire à Dieu. Alléluia. Oh, Seigneur notre Dieu. Tozo pambola nzambo ba mama. Tango tozo kende n'église. Tozo kende sala hypocrisie. Tango tozo kende église. Ah, tozo kende lakisa la vraie face ya mama mondimi. Nzokande eza bongo te. Alléluia. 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 Nzamba lingi bongo te ba mama na ngai. Yangona tozala lokola Ananias na Safira ata mukete. Bango ba récolta qui sait qu'ils avaient semé. Ça veut dire que depuis tout ce temps, bazalaki ko kende na église. Bazalaki ko kende na église sans qu'ils soient convertis. Bazalaki ka ko kende pona ko bakisa nombre ya batu. Na kati na lingomba na Nzambe, mais en réalité bango bazalaki oyo bango bazalaki yangwana na poisa. Nzamba yaki ko bimisa bango polele pona kotalisa état d'âme na bango, pona kotalisa état d'âme na bango ba mama. Que cela nous enseigne. Nzamba zo zela mona mitema na biso propre, nzamba zo linga amo na biso bato na lolenge ya zo zelela biso, et ça c'est très important pour na moko na biso. Ce qui intéresse Dieu ezali sincérité na biso pe eta ya motema ya moko na moko. Oyebi ba mama, ezana ba mama ebele lelo oyo bazali kopesa une bonne apparence, une bonne image, mais ba vie na bango personnel ezali totalement contradictoire na oyo Nzambe azali kolakisa biso. Bon, ina bango ezali vraiment contradictoire à la parole de Dieu. Mais ce que tali bango bazali kolakisa autre chose. Ça c'est l'hypocrisie. Alors que Dieu nous appelle, bien-aimés dans le Seigneur, Dieu nous appelle à être comme lui, Dieu nous appelle à faire tout comme lui, bien-aimés dans le Seigneur. Alléluia, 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 alléluia. Na radio, s'il vous plaît, il y a du bruit. Na technique bosunganga s'il te plaît, masolo ezokota na émission. Maman Safira na papa Ananias basalaki hypocrisie. Touti koloba awa ke Nzamba na besoin ya sincérité pe ya état ya propre ya mitema ya moko na ya motema ya moko na moko. Omoni awa esengeli bamame bele lelo ndenge touti koloba baza kotalisa une très bonne apparence, image kitoko ya vie na bango. Ma réalité soko tali vie personnelle ya mutu ezali totalement contradictoire na oyo Nzambe azali kotalisa biso. Bamame bele bazali kopesa beaucoup plus d'importance pona koyeba ko paraître, pona koyeba ko paraître malamu pe koyeba ko bomba oyo ezali ko négliger to pe ko bomba oyo ezali intérieur na bango. Mama soki lelo obombi oyo ezali yayo ya kati, lelo soko obombi oyo yayo ya kati, mama na ngai yebisa ngai na koya na Yesu sor na yo kozala nini ba mama.
babiloko na ya hypocrisie, babiloko na ya kotonga, babiloko na ya kotalisa ke baninga nde baza mabe, yo ndo za malamu, ngande na za bien. Mama, esengeli toleka ba étape wana. Esengeli toleka ba étape wana ba mama, parce que étape wana ekoyeba komema mutu moko te nulle part. Et pas na nzambe corruption kozala te, et pas na nzambe misala oyo sali yango nde komemela yo lifuta. Dieu attend pourtant que tozala ba oyo bazali ba vrai disciple. Maman mo Christo, le fait ya koyamba Yesu, mama oza déjà disciple ya Nzambe. Le fait ya kopesa vie na yo na Nzambe, oza déjà disciple ya Nzambe. Ozali déjà disciple tout fait. Par rapport na ba Jacques na ba Pierre ya la fois passée. Mais tout ça la nanu, assemblée ya liboso, ezala ndaku na yo mama. Église ya liboso, ezala ndaku nanga. Nzamba bengi biso apesi biso bandako. Nzamba apesi biso mabala. Nzamba apesi biso bana. Faisons de nos maisons l'église de Dieu. Faisons de nos maisons les temples de Dieu. Et si quand Nzamba kokita à tous les temps, ba mama. Et l'eau qu'on y a sala. Na sala ngo avec joie pour l'avancement de mon ménage. Na sala ngo avec joie pour l'avancement de mon couple. Na sala ngo avec joie pour l'avancement de ma famille. Ndaku nanga na baleli, bana nangai mobali nanga moko, bande kotozana bango na kati ya ndaku. Tango mutako yana ndaku nanga mamo Kristo, akuta présence ya Nzambe eza ko régner. Akuta présence ya Nzambe eza ko dominer na kati nanga. C'est ça notre objectif ba mama. Toza bana na Nzambe pona ko sala mascarage te. Mascarade te na lingaki na loba. Toza bana na Nzambe te pona ko amuser la galerie. Mais toza bana na Nzambe objectif na biso mama mo Kristo ezali ke tango Yesu Masiya koya kozwa église na ye nga mama mo Kristo na zanga te. Tango clairon ane ko beta ba mama nga na mata na kende ko rejoindre mobali ya libala dans les airs et sika koya kozwa église na ye pona ko memango na kati na mboka na nkembo na tata. Tala objectif na biso ba mama. Ba mama to bongisa bizaleli na biso na kati na ndako. Kotalisa libanda nanga po pasteur nanga linganga, po pasteur nanga sepela nanga, po pasteur nanga apesaka ba témoignage na kombo nanga na kombo ya famille nanga ya mobile nanga. C'est bon. Mais est-ce que Nzamba lola azo monela ngai lo lenge moko na pasteur nanga to Nzamba lola oya yebi na kati nanga na libanda nanga azo sepela na comportement nanga. Yo zoluka ko sepelisa moto Nzamba akeli. Et pourtant objectif na biso ezake to sepelisa Nzambe. To sepelisa motema Nzambe. Oya za ko contrôler tout pe oyo azali komona nyonso. Ça ne sert à rien ya ko sala hypocrisie liboso na Nzambe. Parce qu'il nous connaît, il nous voit, et même quand nous dormons, il est là. Il nous regarde. C'est lui qui décide à notre place. C'est lui qui fait tout. Maman Christo, oloba kenga na vanda na ndaku nanga bien, natana na problème te. Makamona bazote ya e concerné na ngonga te, e concerné ba misusu. Maman, tango Nzamba zoloba ke asengi mwasi kaka soumission. Dans la soumission, il y a tout. La vie de la femme. Maman, kolata ya mwasi. Soki mwasi aza soumise te, akolata pona gloire Nzambe te. Pe mwasi wana ko tenir compte te ke nga soki na lati mabe, réputation mobile nanga ko beba, réputation ndako nanga ko beba. C'est aussi dans la soumission. Ce qui ngana bongesi ndaku nanga te, ça veut dire que je ne suis pas une femme soumise. Ça fait partie de comment dirais-je, ça fait partie de fonction de la femme. Mobile akoyiko yako sunganga,
Mais ça, misala misusu yebane que c'est la femme. L'homme n'est pas obligé ya koya ko sala ngo ndenge tozomona ngo lelo. La soumission englobe tant de choses. Dans la soumission, il y a toutes les choses. Le Seigneur nous demande tout. Le Seigneur nous demande tout. Le Seigneur nous demande tout. Bien-aimés dans le Seigneur nous demande tout. Nous devons le faire avec joie. Nous devons le faire pour accomplir mission Nzamba Lola à Pesibiso. Bandekonanga, nous devons avancer. Vous savez, Dieu nous appelle, nous les femmes, Dieu nous appelle dans la grandeur. Maman, nous ne pouvons pas arriver dans la grandeur de notre Dieu si nous-mêmes, nous ne sommes pas des femmes qui aspirent à la grandeur. Nous ne pouvons pas arriver là où le Seigneur nous attend. Ceux qui peuvent aspirer à la grandeur, t'es bien aimé dans le Seigneur. La grandeur, la grandeur. Maman mo Christou, lo lengo zalaki lobi, yango te nzamba lingia monela yo. Tala, tango toya ke panzambe, to zalaka na makambo moko, oyo, no, oyo makambo wana, oyo zo yeba. Mama moko na moko azo mi yeba. Avana ye panzambe nazalaki kuna, nazalaki na bizaleli wana. Me lelo tango na ye panzambe, nzamba lingi komona nga lisu kuna te. Sikwa lingi amona nga kokola, c'est ça la grandeur. Nzamba lingi komona nga ke na tiki, ba faiblesse nanga wana ya hier. Nzamba lingi komona ke na tiki, ba faiblesse nanga wana ya avant-hier. Nzamba lingi komona ke lokuta wana. Nzamba lingi komona ke vi wana ya masanga. Nzamba lingi komona ke vi wana ya baboite. Nzamba lingi komona ba danse wana ya leur wana. Ezala nango lisute. Lelo soki na kobina, na bina pona gloire na Nzambe. Lelo soki na koyemba, na yemba pona gloire na Nzambe. Lelo soki, oh, na koloba ke Nzamba za malamu, et où t'as du fond de mon cœur, que je ne sois pas comme Safira, pe Ananias, bandeko nangai. Kokufa ya couple oyo Ananias na Safira, ezali kolakisa biso te ke Nzamba bongwama. Non, il est toujours le même. La mort de ce couple, Ananias et Safira, nous prouve que Dieu n'a pas changé, j'allais dire. Nous prouve que Dieu n'a pas changé. Parce que Belé commence à tangi verset biblique, tolobi non, ça c'était dans l'ancien temps et ça c'est dans le Nouveau Testament. Mais au exemple, il y a un Safira toujours en Goab. Non, c'est un Nouveau Testament. Mais Dieu n'a pas changé. Il continue à châtier tous ceux qui pêchent. C'est là où la parole de Dieu nous dit, comment dirais-je, le salaire du péché, c'est la mort. Lifuta ya lisumu, to ya masumu, ezali kufa. Yango tango Ananias na Safira, basali mbeba, eliwa, elokotaki bango. Elingi kolobate que ce n'est pas parce que Dieu, nous ne le voyons pas, parce que notre dali komona Nzambe te, que Nzambe atika ko frapper des morts. Il continue à le faire. Frères et sœurs dans le Seigneur. Lorsque Dieu dit qu'il n'a pas changé, acceptons qu'il n'a pas changé. C'est là où nous disons qu'il est juste. C'est sa parole qui nous le dit. Au kosilelo, au yibilelo, au trompe mobile na yo nenge to uti kolobango tout à l'heure, na couple en danger, et ozo continuer na komona ke non nga akotika la koyeba te. Akotika la koyeba te, mais Nzamba lola zo mona mama. Na nombre de fois, oyo so bima libanda ya ndako. Pona okende ko luka, soit disant bisengo na yo, na mobali msuto na mibali msu libanda. Dieu te voit. Ayebi na nombre de fois ozo kosa mobali. Azo yeba, même ba jour na ba heure. Azo yeba même tango zwaka ba décision na motema na yo. Mama,
sache que même si tu parles, même quand tu marches, ozola mouka. Mais le besoin d'amboza déjà mokoufi. Le salaire du péché, c'est la mort. Mama soto lingi to vivre, to talanzambi. Mama tozala conforme na maloba na nzambe. Awa tozolobela beauté ya kati ya motema. Peut-être yo nano koisama na eko beauté. Ekozala oza no célibataire. Olobi makambo ne concerné ba marié. Ngana zana ngana no célibataire. Non ma sœur. Laisse-moi te dire que ozala célibataire. Tant que tu n'es pas marié, tu n'es pas autorisé ya kovanda na mobali. Yope mobali, tant que tu n'es pas marié, tu n'es pas autorisé ya kovanda na mwasi. Tu n'es pas autorisé ya kokabola mbeto na mwasi, ni ya kokabola mbeto na mobali. Tant que yo zana nou célibataire, ce n'est pas permis. Frères et sœurs, ce n'est pas permis. Tobanga nzambe, toyeba kobongisa kati na biso. La parole nous dit qu'il viendra comme un voleur. Mama tango silikelaka mobali tout le temps. Osiliki pe autant de jours. Okolobisete. Mama, bizale liwane komema biso wapi. Bible lobi ke Yesu akoya na poisa. Toko situka ba mama. Toko situka kaka clairin komi kobeta. Le miso toko zona biso tan ya kosala repentance te. Parce que toko zelisa nzambe te. Akoya na moment favorable. Oyo ba oya ye. Bazoyo kamaloba ndenge zobi maboye. Baza komilengela. Bango nde bakokende. Yoyo kozela ke. Zera koyande na koyambola. Mama tu seras en retard. Mama to milengele. To bongisa pe banda kuna biso ba mama likambo ya kati pour que mwasa dala kitoko libanda esengeli mwasa bonga abongisa na nzambe. Soki mwasa bongisi na nzambe te ezaka peine perdue. Soki mwasa yokani na nzambe te ezaka ka peine perdue. Okolekisa tango no inutilement na mokola suka na tango asuka. Nzamba lole lombe mobali atelemi alobi na tikala nanga koyeba yote. Ba mama c'est pourquoi tozawana. C'est pourquoi tozui grâce na kozala na émission na biso moko ba mama pona kosolola makambo etali biso spécialement o etali biso. Soki mwasi kati na yeza malamu, soki mwasi na crainte nzambe, soki mwasi yebi maloba na nzambe, mama yo kozala différente na Safira. Tu ne feras pas la même chose avec Safira. Okozala no ko pesa mobali conseil. Papa omoni likambo lingi ko sala, Bible lobi na biso boy. Omoni likambo lingi ko loba, tala Bible lobi boy. Omoni décision lingi ko zwa, tala Bible lobi boy. Okozongisa mobali non a raison, pe ensemble, la main dans la main, boko yeba ko éduquer bana na bino malamu, pe boko yeba ko zongisa bango na nzela ya lobiko oyezali Yesu Kristo elombe mobali. Bande ko sengeli toyo ba kenzambe na biso aza mo santo. Nzambe mo santo ya lobi na biso ki akeli biso a sa ressemblance. Nzamba lobi a bengi biso ba ambassadrice na ye. Nzamba lobi ki alingi tozala lokola ye. Mama, malobo ye vanda na motema na nga pe vanda na motema na yo. Meme na sa pongi. Molimo santo na nzambe a continue na kolobela ngai, a continue na kolobela yo ke nzamba za mo santo pour que motema na ngai ezala evandelo ya nzambe ayeba kozwa contrôle na corps âme esprit na nga, ayeba kozwa contrôle na nyonso ya ngai, afin que nga pe na yeba ko refléter gloire na ye. Penzambe alola aiba kosepela de m'avoir créé femme, une créature si merveilleuse. Nzambo yo mo santo azali kozela na yo mama, nzambo yo mo santo azali kozela na biso basi, tozala bato na lolenge na ye. Tozala na nature na ye. Toyeba ko refléter cette nature. Et si kanyo sotoko kende ba mama. Toyeba ko refléter nature na biso bisika tozali ko kende. Vous savez pourquoi? Souvent la majorité de femmes ont des problèmes dans leur belle famille
à cause ya bizaleli. Ba mama tolobe pai tozonge pai. Tozolo ba makambo poussé par le Saint-Esprit. Ba mama botele melangate s'il vous plaît. C'est la parole de Dieu. C'est le Saint-Esprit qui nous parle. Moi-même, je suis concerné. Na oyo nzamba zolo bela biso na poko alelo. Ngape na zozo paro ya ngai parce que ça nango makanisi na ngate. Nombre de femmes bazozo ba problème na ba belle famille na bango à cause de leur comportement, à cause de leurs habitudes, à cause de leur caractère. Oyo eza contraire na nature ya Nzambe. Soki famille oyo balobi mais bizaleli mwasi no azalaka nango eza nango malamu te. Oyambi mutu na ndako na yo mutu aye ovandisi ye ata aza mobola me okosolise te lokola yo oza mwasi ya poto ye aza ne villageoise otiki ye yo okei na yo soki kobima okei soki mpe kokende kolala na chambre na yo ti t'enferme parce que ndeko na ye oyo aza mobali na yo aza te azela retour ya ndeko na ye comme ça baya kosolola. Ba mama tolobe pai tozonge pai. Est-ce que bizaleli ndenge wana eza malamu? Mwasi nini akoki kolobaka aza chrétienne na motema makambo ndenge wana na kati. Siko so semeki alobi na oke nanga kuna te bizaleli ya semeki nanga malamu na vande pa nanga ta kutu na kelela ekomi lisusu problème. Ba mama toluka to changer. Maloba Nzambe ebongisa biso. Mama Kristo na mbula moko obenga yaya mobali no atambala combien? Même soki aza muta misala molili. Obenga ye mbala combien? Obenga leki ya mobali no mbala combien? Bokilo no mbala combien? Mais ndenge nini yo lenge kaka famille ngo babetolo maboko ke yo za femme chrétienne. Mama soko sala kabiloko wana te, ça veut dire que za makambo akati. Mama lukato bongisa. Lukato bongisa mama. Soko sala kangote, ataku tozana ngote. Ne fût-ce qu'une fois par an, mbote ya pamba, yaya bolali ndenge nini. Leki kuna boza ndenge nini. Ata sango ya pamba, boni bana. Boni mobali no, boni mwasi na yo. Mama boni bakoko. Ata moi lisola 5 minutes mama. Eko sala pe bien. Mama, yo bali mobali, molinga komikomisa mwana ya famille ya mobali te. Me yo telemi olobeza mama mo Kristo. Na nini yango? Yo tikala kaka mwana ya papa na bino na mama na bino. Kotoyo eza famille ya bango na bandeko na ye. Yo zano kunate. Maman, c'est exactement le contraire de ce que la parole de Dieu nous demande. Tout ça, ezali kotali sabiso motema na yo mama. Ça ne sert à rien lo baka partout. Kengana zamo Kristu, kengana zamo Kristu. Ezande makambo ya bizaleli. Toluka to bongisa bizaleli. Soki kati na biso eza propre. Libanda na biso kozala propre. Bible lobiki ezotalisa biso ke Nzambe na biso aza l'ancien des âges. Akonunate, il est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Bongo pona nini biso bayeyake litozo nuna. Avant l'âge. Ozana mwasi à 20 ans, bakomi ko peso 50 ans. Et bongo le wokokisa 50 ans, ozala ndenge nini. Mamali ezali kambwa kati. Po yo zala kitoko ndengo bunda na kaona ke ozala kitoko mama. Bongisa kati na yo pe okomona libanda ekozala matabisi Nzamba lola koyeba kopesa yo. Soto tangi mokanda na Nzambe na Galates 5 verset 13. Bible lobi na biso, notre liberté en Christ ne doit pas être un prétexte pour vivre selon la chair. Non. Non. Na kati na Yesu nous avons la liberté. Mais liberté wana ezala prétexte pona bisote to vivre selon nzoto, selon mosuni. Na yoki posa ya komela, il fait très chaud. Tikanga na mela mwa vera malili. Yo wana omeli.
etango meli yango olobi ke siko nazomona clair obandi komona makambo doublement obandi kozwa ba décision insensée obandi kosala makambo eza digne te ya mama mo Kristo. Non, il fait très chaud. Nazwi kaka moko. Me balusi yo mutu te ma sœur. Mutu wane balusi yo. Eza molimo santo mutu apesi yo. Nzunzu wana okomi nango. To mokili mutu ememi yo neta wana. Non ba mama. Galates 5:13. Notre liberté en Christ ne doit pas être un prétexte pour vivre selon la chair. Jésus-Christ a pesi biso liberté. Ya kotambola. Na ndenge ya tambolaki. Christ est notre modèle. Ya ko imite ye. Ya ko zala. Oyo ya zalaka. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est encore le temps de grâce. Cette grâce n'est pas encore dépassée. Et le temps de grâce n'est pas une excuse pour mener une vie de péché. Non, non. Grâce eza wana po toyambola, tozonge pa na Nzambe. Ngolu eza wana po toyeba, toyoki ndenge zobi maboye, toyoki pe tozwi décision ya malamu po na lokumu na Nzambe. Même si nous avons l'impression que Dieu laisse faire, il viendra un temps, ba maman. Il viendra un temps où il exercera sa justice et où chacun sera jugé en fonction de ses œuvres. Il viendra un moment. Nzambe azotikela biso temps. To sala o to lingi. To chamuka ndenge to lingi. To mene vina biso ndenge tozo kanisa. Me ya lobi. Tala na cheli boso na yo nzela mibale. Nzela ya bomoi na nzela ya kufa. Menga na yebisi yo pona bomoi. Mama na pokwa lelo yozo pona nini? Ozana pona koloba cheleka. Na maloba na Nzambe ndenge zo bima. To zawana pona koloba iyo na Nzambe. Ozana na pokwa lelo pona kobetela elombo yo maboko. To zawana pona kokima libanda. Ya maloba na Nzambe. C'est à chacune de nous de faire le choix et de comprendre ce jour. Bah maman, il viendra un jour. Le bon Dieu nous laisse le temps. Il nous regarde. Il nous observe. Mais il viendra un jour. Le jour du Seigneur. Il viendra le jour du jugement. Là où personne d'autre ne sera avec toi. Même pas ton mari. Même celui qui t'appelle ton chéri ou ta chérie, mon chéri, ton chéri aujourd'hui, il ne sera pas avec toi. Même pas tes propres enfants, ils ne seront pas à tes côtés pour te défendre. Tu seras seul, tu apparaîtras seul. Maman maloba Nzambe, et ça la biso bobangi, pezongi sabiso nanzela. Nous devons chercher la vérité, nous devons chercher la droiture. Et nous détourner du mensonge. Le côté comme il laissait passer. À tout moment, à tout bout de champ, les mensonges. Namonoko, il y a moi ce soir disant une femme chrétienne. Ce n'est pas du tout bien. Le loto comme ces mensonges, notre laisser passer. Nous attristons le Saint-Esprit de Dieu, bah maman. Nous attristons l'Esprit du Seigneur. Nous l'attristons. C'est pourquoi moyen a révélé biso lisusu ezalakate. C'est pourquoi toyoka kalisumu voya molimo santuté. To comme ça la mabe, il est là parce qu'il promettait que il sera en nous et avec nous jusqu'à la fin des temps. C'est sa parole. Il est là. Mais tant que to komisi ekeko akolobane lisote, ako révéler biso lisote, akomota la biso ka boye. Yango yozo sala, ozo continuer na okende na église, croyant que oza dans les bons et pourtant oza déjà éloigné pe ozali mosika ya elongi na Nzambe. Mama mokristo tango moto azolongwa liboso na trône ya tata, liboso ya face ya tata, muto yazo bebisa beauté na ye physique. Okomona la personne a commis fané. Okomona mutu akomi fane abebi abeteli okomo kamwisa batu
bato mosusu soki nzambe te bakomi koseka yo batali bo baoseka boseka nini yango te eloko te tosola basolo mosusu nzoka nde baseki yo nzoka nde bazoseka yo ndenge nini okomi boye ndenge nini mama dans le Seigneur nous devons rajeunir parce que Dieu lui-même qui nous a créés ne vieillit pas. Il n'aura pas les cheveux blancs sur sa tête. Mettez-la lelo. Moi, on a 10 ans, moi, on a 20 ans, moi, aussi, à 20 ans, moi, aussi, à 25 ans. Au tali souki na ye, nyonso presque nyonso c'est comme tout blanc. Pona nini, ezo bandela na kati. Mama kati na yo mama Christ faisant ndenge nini. Kati na biso sengeli e refléter Yesu Christu. Yesu a dondwa, Yesu a sepela de nous avoir créé femmes. C'est ainsi que les bandes nabiso et koyeba ko refléter la gloire de notre Dieu. C'est ici que Safira, en tant que femme chrétienne, ndenge azalaki komila kisawana, asengelaki ko interdire mobali na ye na koloba na ye que il ne faut pas mentir. Ce n'est pas bien de mentir. Il fallait yebisa mobali na ye. Oh, alléluia. Na koyeba koyebisa ye ke koko sanzambete. Ce ne sont pas le Pierre ni le frère de l'église, mais c'est plutôt Dieu. Mais ya talika ka mobali. Mobali azui. Soki ba bomba ki na sa valise. Soki ba bomba ki na kati ya liputa mwasi. Soki ba tiaki yango na sac à main. Soki ba tiaki yango na singa liputa ya mwasi. Kaka ye na mobali na ye mutu ba yebaki. Na nzambo aza ko contrôler nyonso ye mutu amonaki. E na kati ya lokuta, yo mutu lobaka ke lokuta eza na tina te, nzamba ko comprendre toza bato. Mais lokuta ya Safira na mobali na ye, emema bango na kufa. Mama ata lelo te, lobi te. Mais jour à jugement eza biblique. Au quoi apparaître devant le trône du jugement seul. Même soko boti bana 1000. Même soko za mwasi ya ndenge nini, tu apparaîtras seul. Il y aura ni papa, ni maman, ni beau-père, ni belle-mère, ni semeki, ni mobali, ni pasteur na yo, ni bandimi ya église ozali ko tambwisa, il y aura personne, tu seras seul. Bande konanga makambo boye, esala biso somo. Posa na nzambe ezaki tozonga bato. Mutu normal oyo nzambe akeli, aza mutu azo réfléchir. Lolenge tata na ye, azali ko réfléchir. Tata na zo lobawa, ezali tata nzambe. Oya koki na nkembo, pe oya sengeli na yango. Omoni eloko oyo, makambo tozoloba ya Safira na mobali na ye. Nde tozoloba, ezali mauvaise beauté. Mitema na bango ezalaki malamu te. Moyen pe libanda na bango ezala malamu, ezalaki te. Mitema na bango nde memaki bango na kufa. Mama tosala attention tozonge pa na nzambe. Mama tosala attention. Okutaka mobali abalaka le msu mwasi akufi a refaire vi na ye bokutani na ye. Mazalaki na bana msusu avayo. Tango bokutani papa bombeli yo tayebisi yo vérité. Naza veuf. Yo lobi ya problème ezate. Problème ezate. Yo zana nou jeune fille. Comme peut okoyi kozala déjà femme d'un certain âge. Comme peut okoyi kokutana na bokutani oyo veuf oyo veuve. Problème ezate nga pe nazana bana nanga. Avant yo pe nazana bana. Ba msu pe babombaka. Bokomi ensemble papa ya ye na bana ne na kati ya ndako. La même femme qui avait dit oui au mari a komi konyoko la bana wana, tu n'as pas l'idée. A komi si bango ndire biloko na kati ya ndako. A komi si bango bapaya na kati ya ndako. Ndako ya papa na bango propre. Me bano bagana moya koloba te. Okolekela wapi ofungola frigo zwa ta verre aji omela.
okolekela wapi ofungola ta nzungu ya pondu na toka ka luto ya pondu na lia? Mama Kristo wana motema nini wana? Wana motema nini wana mama Kristo? Bandeko nanga tozonga epai na Nzambe. To luka nanu ole to wela nanu ko bongisa beauté extérieure, to beauté physique, to beauté ya libanda, to bongisa nanu na kati. Soki biso to bongise na kati na nzela maloba na Nzambe, libanda Nzambe alola kopesa biso matabisi. C'est d'abord son intérieur. Parce que ceux qui kati na biso bongite, tokozala toujours basi ya makambo mabe, toko umela na kati na hypocrisie, toko sala soki ndenge nini. Tolobi que mauvaise beauté de leur cœur. Da ya mwasho safira, ya motema na ye, de son intérieur. Yango nde tinde kaki ye na kotika, couple na ye e continue na kotambola na kati na nzela ya libungi. Ya cupidité ya lokoso ya mbongo oyo eyebaki komema mwasi na mobali na kufa ya poisa. Ba mama na ngai, leson ezali ke kati na biso eyeba ko refléter gloire na Nzambe. Soki kati na biso e refléter gloire na Nzambe, Nzambe alola akoyeba komonisa nkembo na ye na bato oyo bazomona biso, oyo bazali tout autour na biso, pona koyebisa bango ke mwasi oyo aza malamu, mwasi oyo aza na quelque chose de ma part. Nzambe akende kolokota de gauche à droite batu yo yebani na bango te, batu ya tout genre, ba riche ba pauvre, mindele ba africain, ba coréen ba japonais, akosangiso na bango po ayebi ke na kati na yo zui quelque chose de sa part oyo koyeba ko communiquer na peuple na ye pona koyeba ko avancer la bonne nouvelle du royaume de Dieu jusqu'aux extrémités de la terre. Mama tala eloko nini Nzambe aza kozela ngana yo tosala. Tala esika nini Nzambe alingi ngana yo tokoma. Mama mona lolenge Nzambe azomona, yoka lolenge Nzambe azoyoka, simba lolenge Nzambe simbaka, mama tambola nzenge Nzambe atambolaka. C'est ça la conclusion de notre sujet par la grâce de Dieu. C'est à chacune de nous d'exploiter mateya na biso na lisungia molimo santu selon sa vie. Parce que mutu na mutu aza na vie na ye. Biso to vivaka ndenge moko te. Mutu na mutu aza na vie na ye. Mutu na mutu aza na lolenge ya koyokela Nzambe. Mutu aza na ndenge na ye ya kotambolela. Libondeli nanga to pe libondeli na biso ezali ke totikala biso nyonso na sena makolo na Nzambe pona koyoka oyo molimo santo akoyebisa biso. Yango nde kopesa biso bomoi pe koyeba kopesa kombo ya Yesu Masiya lokumu.